And the other day we read in the Bible and we saw that Elisha was made a prophet through the cloth of Elijah. Musele kito tangaki na Bible ke Elise akomaki prophète na nzela ya elamba ya Eli. When the cloth of Elijah came and fell down, tango elamba ya Eli ekwei na se, he tore up his cloth. Apasoli yango. And he took the cloth of Elijah put on. Apasoli wa ye anzoto asaki na anzoto alzia Eli alati. Then the first miracle he performed it with the cloth of Elijah. Miracle libosa salaki yango na elamba ya Eli. And he called, "Where is the cloth of my father Elijah?" Pe abelelaki wapi nzambe ya papa na nga Eli. And he took the cloth of Elijah, struck the water. Azaki elamba ya Eli a frappé na mai. And the water was divided. Mai kabwanaki. And they passed away. Pe alekaki. Let me tell you, tikana bisayo, I'm talking about the power of a cloth. Nazolo belanguya ya elamba. Na tangu Jacobo alinga mwana na Joseph, eloko ya kola kisake na lingi mwana nanga atongela elamba ya talo koleka bilamba nyoso. Pe elamba na ezakina bakulere balobi ibeli ele. Akosi ya elamba wana leba nde kunyosa Joseph baina Joseph. Akosi ya elamba leba lokela ndiwa. Akosi ya elamba leba tekai. Mais première chose avant batekai balongola elamba baliokinela elamba wote. Loba elamba ekomema ona buwumbu. Sini akola kisake bandoki bakoti na kati ya vina yo mingi okumona bilambe bandiko bonga. Sengre nanga ebungu. Sufetima nanga ebungu. Biloko mystique. Imagine ata mutu azalaka asanga ataza mubola. Akoyipa sufetima. Me ebungi ekewapi. Bakeko lata te. Bakeko nika. Bakeko mema yo nakata boku. Nazela ya elamba oy. Bako transporter nakata nini ya boku. I know this. Na hivi boy. In most cases when witch doctors are working in the lives of people, na bakai bereta nganga yosala na via moto baitilizaka biloko tolata. Soki bandoki bakoti na kati ya vina balingi ba komplike vina yo. Toujours baitilizaka biloko tolata, biloko totia na nzoto. Biloko totia na nzoto ya wale baitilizaka pona komplike vina biso. Biloko ekota en contact na nzoto na yo. Ya wale biloko bakoitilize pona komplike vina yo. Elamba. Oya wele la kabilamba batu bakufu. Yope wakufa. Ozo wele la bilamba batu bakufi. Wetu wakufi mozo kende kuwele la bilamba. Evite mutu oyo avivre vi nini yozo mwana kala elamba no elamba na nutikate elamba wana. Papa, wapesa elamba omema mungumba na kati ya vi. Alléluia. Ban ekobalingami mbala mosusu na ya bibino. Yes, Lord. There is something that is going to take place into your life. Ezane loko mogezo kendo salima na vina yo. Hallelujah. Amen. So I want to take again few minutes na ngina zwali susu mwa tango moke to speak. Koloba. Then we pray. And God will do what He has planned to do today. Pepa boy. Pepa lisusu boy. Pepa boy. Lobana mutu asa pembena yoke yan quelque chose on zamba préparé pour na biso lelo. Est-ce que zone dima eloko ezali nzamba préparé pour na yo lelo? Andimi akanga fire to afwa. Kanga fire ngor tuwafua. It's okay. Zamba pambolayo. Zamba pambolayo. Now we are talking about something we call the power of clothes. The power of clothes. Puissance ya bilamba. Wana fwase puissance ya bilamba. Atangu nazoluba elamba ezakaka oyote. Mondre pe eza elamba. Chenet pe eza elamba. Eloko tia kana watoi yango pe eza elamba. Est-ce que cela ndaka bien? Biloko motia kana wasuki yango pe eza nini? Elamba. Musala elamba
eza kosipa nini nzoto. Deuxième chose, tozana tozana misala mibale bilamba esalaka na vi ya moto. Misala liposo eza kosipa nzoto. Misala mibale eza kodeforme nzoto. Zoka, oui. Soki olati elamba ekoki kopesa yo nini forme. Pe ozalaka nango te. Elamba epesi yo nini forme. Kanga fire 3 fois. Kanga fire 3 fois lisusu. Lobana elamba. Forme na eko changer. Loba pena elamba. Bolubu na eko sipama. Mais ce que tozana puissance na kati ya elamba, there is power in the cloth. Ezana puissance na kati ya elamba. Today we are talking about the power in the clothes. Lelo tozolobela puissance oyo eza na kati ya elamba. Many people they know that we put on clothes just to cover the nakedness. Bato mingi bayeba kaka kitolataka elamba mpona kozipa bolumbu. But there are so many things that happens when we put on clothes. Yana biloko mingi esalemaka ntango tolati elamba. There are so many things that some of them we doesn't know, some of them we doesn't understand, but they take place when we just put on the clothes. Biloko mingi esalemaka soki tolati elamba, mosusu toyebi yango te, mosusu tokomprenaka yango te, mais esalemaka kaka ntango tolati elamba. But now I'm not just going to talk about putting on the clothes, but I'm going to also talk about what kind of clothes you put on. Siko nakolobela kaka kolata elamba te, nakolobela pe lisusu lolenge nini elamba osengeli kolata. No, which kinds of clothes do you put on? Elamba lolenge nini yo lataka. Because every cloth po elamba nyonso has his work. ezalaka na mosala na yango. Example. Papa yaka. Kima awa. Ça va? Alati elamba asibi bolubu. Mais deuxième chose, elamba oyo so sabiso ke azanani. Merci. Kendo fanda papa. Uzoko mrandre? Soki omoni otali elamba eko divinir. Nini? Identité ya mutu. Est-ce que uzoko mrandre? On faisait elamba ezo definir identité ya mutu. The cloth is defining your identity. Elamba ezako définir identité na yo. That's why even you see yango tango msozo mona these they call the prostitutes. Mona basi ya ndumba. They know their clothes. Baebi bilamba na bango. When they are going to the funeral, tanga zokene matanga, they put on good clothes. alata elamba kitoko. When they are coming to church, tanga zoya na église, they put on good clothes. alata elamba kitoko. But when they are going on their work, metanga zokene bulo na ye, they put those clothes, alata pe elamba wana, showing that I'm going on my job. kolakisa ete na okene bulo nanga. They know. Baebi everyone moto nyonso has a cloth in life, azana elamba na vie. and the cloth can define who you are, pe elamba iko définir nani oyoza. and the cloth can also define whom you will be tomorrow. pe elamba pe iko définir nani yo kozala lobi. The cloth, kaka elamba, the cloth you've put on, elamba olati, the cloth you put on. elamba oyo olati. I'm going to talk with you. You Nako not solo understand. ana bino. Up to there, you have not understood anything. Ti siko nano comprendre eloko te. Some is saying now my cloth is defining what prophet. Mosu akolo ba prophète elamba nange zo définir nini. No, Te. I'm not just talking about this mere cloth that you are putting on, Nalo bela kaka ba simple bilamba oyo tolati te. but there is something I'm going to talk about, Eza na eloko mosusu na kolobela. which is so important. Oyo eza très très Talk important. about the clothes you put on. Yebisa voisin elamba olati. There are levels
eza na baniveau I will talk about. oyo nakolobela. The number one, Ya liboso I will ask, nakotuna what was the first cloth on your body? elamba liboso oyo ekota nzoto no ezalaki nini And where did it came from? mpe ewutaka wapi And who put it on your body? mpe nani oyo alatisaka yo yango na nzoto. Automatically you will tell me, I don't know, mbala moko kopesaka kaka réponse ke nayebi te because I was too young. mpo nazalaki nano elenge, I was a child. nazalaki mwana, I could not know nakoki koyeba te what happened. nini esalamaka. But I will show you the consequences. me nakolakisa lelo baconséquence, I will show you the consequences nakolakisa baconséquence of what happens. na oyo esalamaka. So I will talk to you nakoloba na yo beginning from the first day you saw the earth. kobanda mokolo liboso oyo omonaka moi They put on you a cloth. balatisaka yo elamba. The first day mokolo liboso you saw the earth, oyo omonaka moi they gave you a cloth. bapesaka yo elamba, They put something on you. balatisaka yo eloko moko. Who put it on you? nani onga alatisaka yo yango? The one of us say puissance ya elamba. Why are we talking about all these things? mpo na nini tokolobela makambo nyonso? Because we want to know mpo tolingi toyeba where things went wrong esika makambo etambolaki bien te in our lives. na vi na biso. Why are we what we are today? mpo nini toza oyo toza lelo? Why are you striving? mpo na nini ozobundabunda? Why are you fighting with life? mpo na nini ozobunda na vi? Why is it that everything is to you? mpo na nini nyonso eza komplike mpo na yo? Why is life is so tough to you? mpo nini vi eza pasi mpo na yo? You are lamenting yourself. oza komilelalela. And some they can say, bamiso bakoloba, some they can say, basusu bakoki koloba so and so wished me. moto boyeboye na lokanga. Some can say, moto mosusu akoloba Amanda a curse. mama nanga I am under a curse. Nazana se a malédiction. Mozo akokoloba oya akoki koloba. Mais en réalité, tozana biloko oyo ezo kwenze vina biso mais tozo mona yango te. Salomo alobi boye. Bob kangela ngai bambwa ya mike mike ya nzamba wana. Parce que yango nde ezo pepisa bilanga nini ya vino. Bambwa mike mike wana. Biloko oto mona kate. Makambo oto kipakate. Zokande yango nde ezo détruire vina biso mobimba. Lobana fase puissance ya elamba. Encore loba puissance ya elamba. Tika natangela okaka chapitre moko awa avato continuer parce que nazana ba chapitre belle na opesa me première chose tutanga ata moko nano avato continuer tutanga nano ya wapi tutanga nano na Genesis 37 Genesis 37 from verse 4 Genèse 37 from 37 from verse 3 to 4 à partir de 3 4 and then we jump 23 tokosote totangi 23 and then 31 up to 33. pe totangi 31 ti 33. I want us to see the power of your cloth. nalingi tomona nguya ya elamba na yo. Lobana fase elamba. Loba puissance ya elamba. Salaboy. Lobana kombo na Yesu. No, répétez prière all nano. Lobana kombo na Yesu. Loba lelo. Puissance ya elamba mabe. Likolo ya vina ngai. Lelo ezotika ngai. Au nom puissant de Jésus. Loba emata ekita. Puissance ya elamba mabe. Lelo ekotika ngai. Au nom puissant de Jésus. Pete l'angle sur ma voix ma casa gloire. My friends, welcome, Pastor. Welcome so much. Amen. Soyez le bienvenu. Tell me about the power of an evil cloth. yebisa voisin na yo puissance ya elamba mabe. Today has to lose my life. lelo il faut libérer vie na ngai. Hallelujah. Pastor, you can read for us. totangi Genèse 37 3 à 4. Oui.
Israël aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il l'avait eu dans la vieillesse, Oui. et lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que tous, et ils le prirent en haine. Ils ne pouvaient plus parler avec amitié. Verset 21. Ruben entendit cela, et il le délivra de leurs mains. Il dit, ne lui ôtons pas la vie. De sauter 31 à 33. Il prit alors la tunique de Joseph, et ayant tué un bouc, ils plongèrent la tunique dans le sang. Ils envoyèrent à leur père la tunique de plusieurs couleurs en lui faisant dire, voici ce que nous avons trouvé. Reconnais si c'est la tunique de ton fils ou non. Jacob l'a reconnue et dit, c'est la tunique de mon fils. Une bête féroce l'a dévoré. Joseph a été mis en pièces. Okotanga 1 Samuel chapitre 17. I say you read 1 Samuel chapter 17 at Yes. home. That is homework. That's homework. Après ce devoir à domicile, nanda kutanga 1 Samuel 17, 38 up to 39. 38 à 39. And you also read the book of Mark chapter 5 verse 28. Otangi sur Marc 5, verset 28. Mark 1 6. Marc 1, verset 6. Psalm 109 chapter 8 verse 18. Et Psaume 109, verset 18. And there are so many chapters that I will give you as we continue. Pendant que tu continuer dans la référence, belé na kopesa yo. Tell them about the power of what you put on. Yebisa voisin nguya ya oyo lataka. Or the power of what they dressed you long time. To nguya ya elambo balatsa yo utakala. Hallelujah. Every cloth Elamba nyonso has a meaning. eza na sens. Every cloth Elamba nyonso tells elobaka. or speaks. Elobaka. Ata yo moko nakata bilamba na yo. Ozana elamba o lobi nini? O eza elamba nini? Ya nini? Ya sorti. O eza elamba sorti. O eza elamba nini? Fandela na ndaku. Ya ndaku. O eza elamba nini? Ya usala Ya musala. fete. O eza elamba nini? La musala na O ndaku. eza elamba okende koluka musala. Toko se presana place ya musala. Ozoko mlande. Nakata bilamba na yo. Yo moko klase o lobi oyo eza boy. O elamba nini? Ya kolalela. Ozoko ka? Soki ozwi elamba kolalela. Oyena ngone église biso nyonso tosimbi mitutu lobi onzambe nanga muto esenge tosala ete li France eza kole loko ematie na nini na mutu. Est-ce que vous comprenez? So chaque elamba eza na message na yango. Obana faze chaque elamba eza na message na yango. Na pesio exemple na ye na lobi wi alati elamba esibi bolubu na ye mais elamba wana ezopesa biso message que il est Militaire. armé. Il est militaire. Est-ce que vous comprenez? Ozoyoka salaboy. Siki okoti na bank, ba o basala kana bank, basana bilamba ba nini ya ba bank. Siki okoti na ba hôpital, ba docteur basana bilamba nini ya ba docteur. Est-ce que vous landaka bien? Ba policier basana bilamba nini ya ba policier. Oh my God. Est-ce que mutu muka zoka ngai? Ba konzi pe basana bilamba nini ya kibrokonzi. Bana classe. Hmm? Bana classe. Bana class pe baza bilamba nini ya bana class. Ba joueur mama pe baza na bilamba nini ya ba joueur. Eh? Salaboy. Salaboy. Ata ba peace eza na bilamba ya ba peace. Tolatisi bango nyonso jaune. Est-ce que vous avez bien? Dans le Bible. Juge, azana bilamba ya juge. Avocat, azana ilamba nini ya avocat. Prophète, azana ilamba nini ya prophète. Pasteur, azana ilamba nini ya pasteur. Ça la boy. Kanga fire 3 fois.
Kanga fire ngo tuwafua. Le bana fwase elamba, chaque elamba est un message. Ce qui olati elamba, yo komona teke aussi bibolubo ya pamba. Chaque elamba est un nini na message ezo apporter na kati ya vina yo. Ce n'est pas message que ezo pesa kaka, mais message wana pe ezo sa nini ezo impacter mbala moko nini vina yo. Ezo affecter mbala moko nini vina yo. Message wana ekoki kotanga manabatu, mais ante oro ya kotanga manabatu al même temps ezo travailler yo déjà. I'm coming, you will understand. You are going to understand this. Salaboy. En français, the power of the clothes. Again, the power of the clothes. Do this, the power of the clothes. Shout to the power of the clothes. I say the kings has the clothes as the kings. They clothe as kings. When you read Mark chapter 1 verse 6, where they talk about the cloth of John the Baptist. Marc 1 verset 6, Jean-Baptiste. The cloth of the John the Baptist. Jean-Baptiste. And let me tell you, Jesus also had a cloth. And the Bible says his cloth, even when he died, it was very expensive until they fought for it. Until they made election. They fought for it. The cloth. Why? Balubite umwaeto panzango izate. Tika tokota na kati ya ba election, tumona nani agoganye, akende na ilamba oy. This one, I don't know, it is out of his will or out of spiritual attraction. I don't know, but he did it. As for me, I can count it as a mistake. Est-ce que c'est qui en dehors il y a volonté naie, c'est qui en dehors il y a attraction spirituelle, mais à ça qui en quand même. Na lubi pona ngana koko bengango erreur ya munene. Mais asalaki yango na ebite soki ezalaki na volonté na ye to ezalaki envoûtement na ebite soki azalaki na se envoûtement spirituel na ebite. Mais Jonathan alongoli elamba na ye ya kibokonzi prince soki ozana elamba wana ba monio ba ebike oyo nde prince après mokonzi yende akozala mokonzi alongoli yango ake ya lati nini David. Banda mukolo wana aposana destine ya kokoma nani mokonzi abandi komona David comme nani mokonzi parce que azwi elamba na ya bokonzi apesi nani David. Oh, loba elamba nazoya. And the other day we read in the Bible and we saw that Elisha was made a prophet through the cloth of Elijah. When the cloth of Elijah came and fell down, he tore up his cloth and he took the cloth of Elijah put on. Then the first miracle he performed it with the cloth of Elijah. And he called, "Where is the cloth of my father Elijah?" And he took the cloth of Elijah, struck the water, and the water was divided, and they passed away. Let me tell you, I'm talking about the power of a cloth, and I'm still coming. In Samuel chapter 17,
where we have just the chapter I've just given to you now. Référence na otiko pesa yo sikoyo awa. Samuel, David is ready to go and fight Goliath. David aza prêt akende bunda na Goliath. And King Saul said, Pe roi Saoul alobi, my son, mon fils, if you are really decided to go and fight Goliath, soki réellement za décidé akende bunda na Goliath, come, yaka, I will clothe you na kolatisa yo the clothes of warfare. elamba ya ebitumba. You will go and fight him. Pe okende bunda nango. So Saul took his own expensive cloth. Saoul azwi bilamba na ye moko ya talo. He put on David. Atie pa alatisi And the David. Bible says David said, Bible lobi David alobi, King, roi, I'm not comfortable with your cloth. naza à l'aise te na elamba na yo. Take back your cloth. Zwa bilamba na yo. I will go, Nakokende. but not with your cloth. Mena elamba na yo te. Then he returned the cloth of the king. Azongiseli mokonzi elamba na ye. And when he fought Tanga bundi. and won the fight, Pe alongi etumba. the women sang this. Basi bayemba kiboy. Saul has killed 1,000, Saoul abomaki 1000. but David has killed 10,000. Me David abomi 10,000. Now imagine, Kanisa sikoyo. if David went with the cloth of Saul, Soki David akendaki na elamba ya Saoul. the glory could be of Saul. Gloire elinga okende pa ya Saoul. Balingi baloba boye, elamba oyo Sauli apesaki David, yango nde epesi David nini elonga. Tell your neighbor, Yebisa voisin. don't sell your glory. Koteka gloire na yo te.